Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Oyo pona e makambo to to okepa ba esede pana. Famille libota. Ah botinga nga regard te la famille. C'est juste kaka makambo toza nango toza na kati ya actualité. Mais eza mpasi mingi na mawa Sarah. Naokaki sorti na yo olobaki ya mikino muchopi Bellevue azofingama me yo moko okende kobima na la rose. Sarah Tola moma yango yango oyo ko Bellevue faut pesa ba Sarah mbongo pesa ba Karine mbongo pesa bato ya Saint Denis mbongo basalela yo intervention parce que famille libota boza ya kosambwa. Nasi nakomi deya po na Kinshasa ya omonaki nga aventure naza deya na Kinshasa. Famille libota soni. Nayoki mawa, nayoki nzoto malili. Oyebi eloko mosusu a soki osi otiki tika ndenge nga natika biloko mosusu natika natika na ntina nzambe apesa nga angelo ya mwasi naza na ye parce que je savais que no aza nani nayebi ye ki ye ye ntango toza kosala bavie wana kala ya to detro bavie ya bana bato ebele moto mosusu ozo approche ye eloko wana etekalaka mpe atikali nango libela ye mpe akepa moninga aza te nakendeki mpe ajuju ya na moto moko boye ape ye mpe asalaki nga bongo okontinue ekabwamaka eza lokola moto opesi moninga maladi oyo ape ake kokabola yango mutiopi ngambo mwasi ya libala mwasi ya tonton Christian wa mwasi ya libala babala yo na mbongo wa mwasi ya libala so eza bien yaya wana okosi okosi so eza te tribichou bawa bazoyoka baza banani imbecile eka tribichou so eza te bo bloquer ndenge eloko wana ba distraire wana te nayoki nanga nzoto malili eloko wana ezalaka mabe ata ntango ngai nazalaka na monde wana naza kino nalingi eloko te kino botikaka bana bino bazala pembeni na biso baoyo bazalaka na nga de vrai ata de mal ya natika kodetruire mwana motu moko te na pembeni nga juju bio ti ndenge nzambe aye kokota na motu na nga lelo naye koyeba ye parce que ezalaka eloko moko alie tika kosala eloko wana te Do kitenge nafanda na ndako na ye yambanga na periode moko epa na ye nasala une semaine azala na mwana ya garçon loko wana nasala yango te bacamarade na nga ba Anita oyo aza na Suède azotikela nga bana na ye sala yango te mais succès eza omaka kotika junior na mwana na yo te osala boye non nayebaka ke oyo naosala eza masumu se mie nakufa nango nga moko ti mokolo yesu akoya pembeni na nga na kochange yo bomoni ke tu na ngai eza ngolu parce que na forsa tiki natika ya biloko mosusu ozosala yango boye mwana bato surtout jour oyo nakenda na boite na Suède natali bagarçon moko ba mike mike toza komema bango wapi kino e nalingi yo natali e o mwana lo akozala age moko na mwana na nga te leki ya mwana na nga abenga mwana na yo abi eh, kasi asala nga boye namiyoka somo nga bi tien mwana kobanga nga te boye mpo na nini akoma na niveau azolobisa nga boye walai wabila debut ya délivrance na ngai yango wana toza kutu mokolo yango na choupeti te toza so na choupeti noki nzoto bango biki choupeti bitala bana bakoli ya ngabi e chouchou azoyela te mabana bana poto bavimbaka vimbaka bake nzoto mipiko wolowolowolo aye mpenza naza abi suki no kitoko abeti nga abi yo hala ngabi yo abi eh osala nga mie azobeta no cigarette na maboko. Ebiki efandisa nga kimia noka nzoto manene esi ah peut-être take na nga je peux tolala kaka awa kotunga biteno mpe te nazwa trop junior très tikali nga très tikali moko nazongi na nga epa na nga parce que na vie ekebi kino mwana oyo peut-être azalaki initie quelque part ekoti na mutiopu aye epa na nga ayebi te juju yango ka mbala moko nga mpe namemani na basentiment nakokabele nzoto naopesa mwana bato libabe nini to nosala libabe nini mutiopi ngamo eza eloko moko très dangereux meme mundele alobaka yango naotala nasala émission ya trinani fredi ah nalinga biloko wana te soki ozosala wana nabi ke non omoni mwana moke soki ozosala ne likambo c'est mieux un récit parce que un jour soki eréussir te akomi soki zengi yango sikoyo la rose akomi soki zengi mutiopi Noki nzoto malili mpe na mawa nous tous ata ti lelo nde naza nazwaka tentation tentation eyaka en gros en détail nga nzambe batela nga nzambe nalingi eloko oyo te mposa yango ya nini nakoyoka oyo koyoka oza na mobali mobali ya kombo ya mobali nga mpe naza na mwasi ya kombo boye bokomi ntina niveau na mbeto ntina niveau epai ya bato bakangi bino yaya wana eza libabe mutshopo wa ndoki walai en tout cas Bellevue futa bato basala bino émission Bellevue Remy akoka nde koloba te Remy akosala intervention te Bellevue faut futa basaba balola maloba awa po soni soni eza makasi famille libota boyoki soni ntango ozo rencontre bana bato initiative wana ozobisa bato kino nameka tosala yango nazoya mamado abengi nga na tournage nayaka mbangu tosala likambo yango ozobosana ke oza na mobali ozobosana ke non oza na bana ozobosana ke non oza na ba belle sœur ozobosana ke non oza na famille mais mutiopi yo tokobandi yo na communauté tokokangisa yo tokangisa yo ko bino tu oyo bokotelaka bellevue boya na tosolola te bokangi monoko kpala kpala nkpenkpe ya michu pembele nde ezalaki awa non michi ndumba mais kilesbienne nde te c'est mieux ozala ata ndumba kosala kimungu 43 nde te bosalaka yango no ndenge nini mpo ozozwa molangi ya beaufort video nga na moni muchopi wala so nakuti na nzela nga nakopupulo na bitumba ozwi molangi ya beaufort otya mwana bato na nzoto noki video na namoni yango naza nango awa noki somo quel courage oza ta na audace oza ta na somo te kino nakobebisa sterilité ya mwana mwasi oyo na bapage botia kibokolo boyoka soni botia ko bebi botia baeinda kaka botia ti botia boloba soni muluba alobiki bozokoka yango te mpo ya nini natuni kaka molangi ya bafo bakotisa moto na nzoto cukucuku mpo mwana nakoka sentiment na molanga nini yaya ti ata monoko te ta ata na balolemo nde bosalaka nde bosalaka wana mungu oyoka zei te boprefere otya moninga no bouteille ya beaufort na nzoto nzambe alimbisa yo hai motema mabe ozokela na gingombe zuwa yo quel courage noki yo somo okoboma mutu mpo na mwasi na yo ya mutiopi. Mwana yango asepelisaka mpe yo te, yo mpe osepelisaka ye te. Mwana yango nde apesa yo mpe mbongo likolo nango. Mais Mutshopi ozozwa mpenza courage, ozokela Guy Ngombe zuwa. Donc Guy Ngombe asolisa mwana wana te, peut-être akosala nini, akosimbe mabele, atie misapi. C'est mieux ata Guy Ngombe atia mwana na misapi que yo tie Beaufort. Tia ata ye misapi ke oyo tia ye bofo ndenge otie ye olakisi mwana fruit na nzoto bakisi ye mulangi likolo na ngo ata yo moko mutshopi walai nga na okangisa yo na okangisa yo eloko wana mabe makasi na kati ya communauté na okangisa yo soki c'est ça ke ebengi yo te econvoke yo te na eloko nga na okangisa yo soki molangi epasuki na kati na ye osala nini la famille muchopi nini to ozalaki na mbongo te ozali na posa makambo yango osala yango batekaka bamashine yango batekaka tekaka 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 ntina molangi ya bofort video ngai namoni molangi ya bofort tribichou Ozo souffrir ye po ozolia mbongo na ye. Ozo souffrir aussi se mbongo po na banque. Ozo souffrir ye penza en plus ozo nyokola tie mwana na babengani na ndako na mbongo ya garantie eza te mozo tie beaufort na nzoto molangi ya beaufort oyo ya bracongo soki ya bralima motopi soki na moni na okangisa Bellevue longola mwana muchopi kombo wana famille ya Christian soki famille ya koma mobali yango ne nani zoba mobali yango nzambe mao nzambe eh, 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 eh. obi na kisomo mpo okomi na courage la rose azwi numero mobali na yo bokomi na nkula ndenge nini ngai nangi natuna kaka mpo esali ngai mwa nzoto eh, tisiki osanga chair de poule naotala video wana na molangi ya beaufort Christian na mawa aoleka wapi akoloba nini akoyamba pela nani asali yo nini muchopi mpo osala ye mama mama asali yo nini Christian asali yo nini mpo akomisa okomisa ye boye yaya yaya eh, yaya toloba toloba te yaya kisa asali yo nini belle vie solo wana mutiopi kisa asali ye nini aboteli ye bana ndoi na yo te mama asali ye nini akoleka wapi akotambola wapi akosala nini ojo somo boye likambo osomwa ngambo biso Thierry loso ezika be loso loso e mama e loso koboma famille ya bato boye balikambo oyo toyoka basitu yango kala sara tola moto yaka kobetela biso masolo osuspectaka Bellevue na Grace Temo c'est toi là maintenant soki tolandi masolo yango bien mpo eza eloko oyo ebandaka na kati soki abandi nga mpe na okota epa na ye seke yo na Bellevue mpe bosala yango yo na Bellevue mpe bosala eloko yango nde yango yo mpe okitisi yango na descendant na bana na ozosala makambo ya salite na mwana no likolo ya mbeto mutiopi wa ndoki ozosala yango ata na mwana mobali te na papa na bango te me na mwana mwasi mwana no azomona la famille quelle abomination toloba toloba te bato ya saint denis bokangi monoko bachronifuate ya nzala bato bosaka intervenir ya nzala balolombo ya 100 dollars 50 dollars bokangi monoko. Bofungola mbanga ti na acte ya modèle oyo, abomination oyo ke no tosambelaka na Nzambe chaque jour alimbisa biso. Yango eza oluka nini? O chaque jour prière ezalaka Nzambe limbisa nga, Nzambe yokela nga mawa, ngolu no Nzambe ezali likolo na nga, nasala boye. Oyo eloba ata chacha do abiki no, est-ce que ya jour totubela, totubelaka chaque jour, totubelaka chaque jour. Seigneur yokela nga mawa, oyo nasala na oyo nabosana, mais muchupa abosana ye eloko te, aza ne à l'aise. C'est comme si mpo ozomela mpe mai, oza mwana mwasi mokomi no mobali kitoko te, mabe te, belle vie. Bato ebele na famille libota boza bato ya mungwa, bato ebele na famille libota boza bato ya mungwa. Boloba art moto abebisi reputation SB ya babakuki eza misu pembeni oyo mosusu abimaki kuna soki azalaki na nani eh, ye mpe kaka basara bino bofunga monoko na banene ba bofunga monoko na ngonga yango yango oyo te, ngonga yango yango oyo tosala sekelebet 100% 90% bino tout. Bataba na bambwa ozomela so ozomela mikrobe na monoko na yo soni. So ezokauka ozolongwa no ya kasi obakisi moninga na nzoto, obakisi esola soyi. Raisa Pindi ya bonsoir. Lokola banyau, lokola bataba, lokola banyama. Mutu makolo esali ecrampe likolo na yo, aopentelo bino mukiza boka ata solo te. Soni famille libota mawa. Ye kele semi ata ba deux fois deux fois ya boko ba. Bakopentelo mukiza osekaka boye. Bapentelo mukiza kaka moninga makolo ekomi ekrampe likolo ya mbeto bino kaka mosusu mpe asukolaki ata bamosusu bazalaka na babase minene bapesula minene asukoli te nde siko ngai wana nyonso bozokipe mpe te bozalaka ebembe na bino bambwa na bino bafamille ya bambwa. Eh, Mutiopi obangi famille ya babokilo te ti bazalaka babala yo te mama Mutiopi ngambo eh. Mutiopi babala yo na mbongo mama baboteli yo bana mibale babotisi yo bana opesi mpe mwana moko kombo ya Bellevue kombo oyo opesi mwana ya Bellevue akozalaka moto ya mungwa lokola Bellevue. Bana misato Christian asali yo nini ko? Toloba toloba te ngambo Christian afandaki no mabe soki apekisaka yo théâtre onga koyoka te soki apekisaka yo ke obali boye kokota na kimoni soki ya comédien te onga kosilika te atiki yo me yo wana ozokende kodétruire bana 17 ans ozozisa bozala bakarine. Eloba ata passeport rouge abike non mwasi ya libala mais oza deuxième bureau pa mutu moko boye nde babino. Naza awa bebe. Nayaki te, naoya kuna lelo epa na. Naza awa. Shishi la dona leki na ngai sur sur. Nayebi eloko wana esilaka noki te, mais soki oza na prière esilaka. Mpe soki baolandela prière esilaka. Mais michopo yo okomi deja na dangereuse. Nayebisa bino un jour que non, attention kotikaka bana na bino ba vacances, na beta bino libumu wa beta mwana no libumu, koza te kobeta libumu na mbata non. Otune boni kuno kina epai ya Junior bien eh elekaki bio na mama Grace eh nayebi ya Junior asambelaka me likambo wana toyokaka mama asambelaka beta mwana libumu. Je suis Paris. Timela ke Paris sur nini? Hey, ah na ya lobi bebe. Nazoya. Tozala na samedi ya na naoya. Nasaki AR moko boye. Ah ok, félicitations Chichi la de la bon séjour à Paris. Paris yango esila te, poto ezaka mungwa te ya. Nayebisaka bino te, poto ezaka mungwa te chimie ndenge la la patrona. Nga nangi nakende na salon kuna boye nakende ko babongisaka maboko. Nzoko soki Paris. Oh, nayebisaka bino Paris ezaka mungwa te. Bon séjour leki na nga. Beta bana libumu. Nateke epai ya juju bio te. Ah bon? Nga nayebi ya juju. Te mama. Ya. Kaka. Mango yango oyo te. Michope azokela kasi Gi Ngombe zuwa. Gi Ngombe aza mobali nani ngongo na mutu mais azokela zuwa. Eh? Hala? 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 Azokela Gi Ngombe zuwa. Abi eh ka ndenge asala na kobenga yo nayebi kozala no fragile yo. Na mwana mobali, mwana mwasi eh? Hey, la manzanga be. Likambo yango somo yaya. Nakoki yango te. Nazokoka pe te. Likambo maloba esili nga na monoko. Ya Guy, ebele nzoto no ndenge oza na boye. Bazokela ozuwa ye. Mwasi ya Guy, eh, bazokela mobali no zuwa ye. Mwasi ya Guy, kombo ezalaka na sazaka ya Guy azalaka marie. Eh. Mwasi ayaki ye bazoki ya mobali nozuwa ye epa ya mutiopi medi e bazoki ya mobali nozuwa parce que mobali no azalaka somo aha oyo botuna ngulu na bacheval yango nalinga na nga bakuki yaya bazala bao bandumba babomba bazala bandumba me bakoma nde na niveau wana te. Nalinga na ngai ya gi nalingaka na ngai babombo na ngai baza bandumba me bakoma nde na niveau wana te. Oyo na préféré to préféré ofanda na bato baza banani bato ya mungwa lolemo kaka mukinza na monoko pum boye mosusu oyo noko esala nini okoka so ata sula mukinza te mpo oza na kati ya diabolike bakosumbelo mpe nye na monoko okoka ata solo yango te mpo oza na kati ya diabolike ngambo i yela o mokonzi na bino moko aza nkolo nango bato ebele baleka kuna ya témoignage ezali bamabala ebele ya bato ezokufa kuna ma makambo ya boye mabe te po babiloko modele oyo il faut balongola nano mwana mutiopi nkombo ya Bellevue. Il faut bakotisa bango délivrance, bana na bazala délivrance, parce que Mutshopi asalaki na La Rose na mbetu na ye, lit conjugal na ye, place oyo balalaka na mobali na ye, mwana aza pembeni, baosala makambo wana. Ah, la famille, so maloba ngo esili awa, naoyeba te so nakokoma nakomi kizengi. Carolina na ngai depuis Canada, je te salue bébé, ba gros bisous leki na ngai ya mwasi, mama canadien. Agir na mwana mobali, mwana mwasi, eh? Hey, la manzanga be likambo yango somo yaya, nakoki yango te, nazokoka pe te, likambo maloba esili nga na monoko ya gi ebele nzoto no ndenge ozala na boye, bazokila ozuwa ye mwasi aya gi e bazokila mobali nozuwa ye mwasi aya gi kombo ezalaka nesi azalaka ya gi azalaka marie eh. Mwasi aya gi e bazokila mobali nozuwa ye epa Mutshopi medi e bazoki mobali nozuwa parce que mobali no azalaka somo. Aha, oyo botuna ngulu na bacheval yango nalinga na nga bakuki yaya bazala bao bandumba babombo bazala bandumba me bakóma nde na niveau wana te. Nalinga na ngai ya gi nalingaka na ngai babombo na ngai baza bandumba me bakóma nde na niveau wana te. Oyo na préféré to préféré ovanda na bato baza banani, bato ya mungwa lolemo kaka mukinza na monoko pum. Boyi mosusu oyo noko esala nini, okoka so ata sula mukinza te mpo oza na kati ya diabolike, bakosumbelo mpe nye na monoko, okoka ata solo yango te mpo oza na kati ya diabolike. Ngamo i yela o mokonzi na bino moko aza nkolo nango. Bato ebele baleka kuna ya témoignage ezali. Bamabala ebele ya bato ezokufa kuna, bamakambo ya boye mabe te. Po babiloko modele oyo, il faut balongola nano mwana Mutshopi nkombo ya Bellevue. Il faut bakotisa bango délivrance, bana na bazala délivrance, parce que Mutshopi asalaki na La Rose na mbetu na ye, lit conjugal na ye, place oyo balalaka na mobali na ye, mwana aza pembeni, baosala makambo wana. Ah, la famille, so maloba ngo esili awa, naoyeba te so nakokoma nakomi kizengi. Carolina na ngai depuis Canada, je te salue bébé, ba gros bisous leki na ngai ya mwasi, mama canadien. Tribichou e ozoyoka te, ozomona te yaya, leki na ngai sirse ese de Panama na kati ya ndako no ya libala, likolo ya mbeto no ese bato basala makambo bongo, ese papa na biso akosepela, babokilo bakozala te. La star babi ye moko yani makwakala boloba te, yani makwakala osala intervention ko yani ngamu oyokani te, sala intervention. Mutshopi koto oyo na La Rose, mwasi na mobali, Mutshopi na La Rose ya famille libota, osali yango te yani bovanda kimia. Me biso tokondanaka Mishu, tofingaka mpe Mishu. Mishu bosama na ye likutu, tonzwaki ye likolo papapa, ngai natutaki bango babordi wana na ye junior, nayoki kosala susu mata yani naningi bongo mata tosolola yani, s'il te plaît. Tribishu bekaro bomatisa yanga yani makwakala ko, s'il vous plaît. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.